Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi mbote na patron na biso papa Mutombo Sibo, Nzambe apambula ye. En tout cas napesi mbote na baoyo nyonso balandaka biso, balingaka biso, biso mpe tolingi bino. Nzambe apambula bino. Lisolo ya lelo oyo toza liboso ya bino mpona kosolola ndenge tomesana. Tolobaka ya mabe bobwaka, ya malamu bozwa. Biso nyonso tozali koyekola, moko te ayebi. Tozosungana, bino mpe bozosunga biso koto, biso mpe tozoloba kaka mpona bino. Ata boyoki mongongo eza mpenza ya malamu te, bagrippe kosukosutusa, mais na ngolo ya Nzambe tozali kaka na bomoi. Lisolo ya lelo ezali ya papa akufi na barge, azokende mobembo, auti Poto. Papa mokolo adindi na mai, ti lelo amonanaka te. Bolanda lisolo wana, ndenge nini akomi wana, ndenge nini akei kokufa bongo. Auti moto azalaki na Poto, akei kokufa lokola nyama, azomonana te, azoyokana te. Bandeko, ezali mwa pasi. Papa azalaki na Poto kuna, akendaki makambo ya kotanga, abali ya ye awa, aye kobala mwasi, bakobaki na foyer na bango, baboti bana. Baboti bana, papa amoni mpe mwa mbongo, asombi mpe mwa sika na ye kuna, oyo bolobaka appartement. Ntango asombaki, ezalaki ke eza ya bana. Ndenge ezalaka, eloko nyonso tolobaka kaka eza ya bana, mpo bana nde ekotikala kolakisaka moto oyo mpe azalaki na mokili. Bakoli ensemble, bana mpe bapusani. Matata eye kokota na libota epa mama na papa. Boyokani mpenza mpenza ezalaki lisusu te, kaka ndenge ezalaka bato soki bakoli, boyokani ezalaka. Bamosusu basupporte, bamosusu mpe bazokoka lisusu te, kaka ezalaka bongo. Mama na papa bazali koyokana lisusu te, eye kokóma matata monene. Mama afundaka papa. Ntango afundi papa, baye koyebisa papa il faut bakabona na ndako wana. Bazali kovivre lokola kaka bato bazovivre, oyo azobika bomoi na ye, oyo mpe azobika bomoi na ye. Ntango matata ekomi, oyo bakomi bambwakele, tusa ekomaki mabe. Mama afundiki bakabola bango, mpo evandele moto bato mibale bakoki kotambola nzela moko te sans bayokana. Il faut kaka boyokani ezala nde bato bakotambola nzela moko. Ntango baye kosambisa bango ti suka, baye kokabola bango. Ntango bakaboli, bino moko boyebi mboka na bino, nyonso bapesaka kaka mama, mpo mama nde aza na bana. Papa aye komimona moto pamba, papa aye komimona aza na eloko te. Oyo azali kosala moke, fo azwa batindela mpe bana koto oyo. Ndenge bazalaki na bana mosusu, babota bana mpenza, écart ezalaki mwa molai, abote apemi, abote apemi. Papa aye kotala, alobi: "Si c'est comme ça, nazonga ata mboka na ngai, nake kovanda. Nakoki kozala ntina nini oyo naza na mboka oyo?" Amoni makambo nyonso ebebi, ebebeli ye ndenge bamosusu mpe basi ebebeli bango. Ndenge tozoloba boye, azotala: na miboma po to nasala nini mosusu, nazonga o to nasala nini? Moninga toye na ye, tozoyokana lisusu te, tokomi boye, ntina nini ya mokili? Ebele bamitunaka bongo, mais boyebake Nzambe azali. Bokoki kozala kozwa décision na kanda te. Kozwa mokano na kanda ezali mabe. Fo kozela koyoka mongongo ya Nzambe, kotuna: nasala nini, Nzambe? Nyonso makambo eyelaka biso ezalaka lokola mopaya ye na ndako. Lobilobi mopaya wana akokende, yo okotikala. Nzambe apesaka motu bitumba oyo eleki ye makasi te. Biso nde tomonaka bongo, mais Nzambe atalaka dimension ya moto, alobi: oyo napesa bitumba oyo akoki kolonga. Mais biso na mayele ya mokuse nde tomoneke tokoki kolonga te. Papa azwi décision wana na kanda, aye koya awawa. Ntango aye awawa, calcule, okenda kuna mbula ebele. Oyaka te kaka ndenge ezalaka, sika mpe ezali te. Okoya wa oza kaka na litio kotyola yo, tout ça. Papa alobi na okende pamba te. Azalaki na ba azwi bamashine na ye, bamotere na ye mosusu, ke akokende ti na mboka na bango, akende kosalisa babwa mabaya oyo bato basalaka. Ntango papa aye koya awa, avanda boye, ekomi amelaka mwa agene, amela oyo bazobenga ke nani agene. Awa eza na nkombo babengaka yango gege. Amela, aye koyokana na bato awa, mwa groupe, balobi bakende nzela ya mai na mboka na bango na Équateur. Papa baye kosimbana, bakei na Équateur, asangisi bato na village na bango, baoyo bayebi ye te. Me ezalaka mbo oyebi ke muntu kingandi azalaki awa, mwana aza mwana ya mutu moko boye boye, ezalaki kaka koyebana. Baye kosangisa awa, papa abimisi mwa mungu, apesi bamama mwa liputa, mwa lishete, ndenge ye mpe atambolelaki. Bakei ti na bazambe na bango ya minene, ye mpe asombi mwa ndambu ya zamba oyo ezalaki na banzete minene mpo na kosala mabaya. Baye kozonga, azwi mpe bato bango kokende mobembo wana mpo bakende, ezalaka bakɔta na barge. Ngai mpe na nakɔta te, nayebi te, tozoyoka ndenge lisolo ezolobama. Bakoti, bazokende. Ntango bazoki kokende na butu, baye kotala place papa alali, papa aza te. Batala na barge wana, ezalaka polele boye na butu, esalaka lokola mai, okoki koyeba te. Papa aza te. Babandi koluka ti baye kobenga bato ya babwato wana, baye kosala nyonso wana, me papa asi atyolami na mai. Ntango papa atyolami na mai, ntongo etani, na biloko akendaki nango, na mbongo apeselaki bato, bisika auti bana bayebi te. Awa bakei, bayebi akei boye. Papa mokolo akei lokola vert à cause ya boyokani te na kati ya ndako. Ti babandi koluka kalkile kuna mpe, soki okoti bongo, il faut bafuta babiloko oyo bikilakila ya baceremonie songolo mpo bango baluka yo mpo omonana. Soki basali te, bamosusu mpe bakendaka bongo libele, omoni amonani mpe te. Papa amonani te, nde sango eye kotambola. Bandeko balandi lisolo wana, epesi ngai mpasi. Lisolo ezopesa mpasi mpona komona ndenge bandeko bakei poto, bakei mibembo, tu koyokana eza te. Ere bokoli oyo ekoki kozala ere bokoma bami, omoni bato bakomi bazoyokana te, bapapa bazokoka kosupporte bamama te. Papa nyonso ayebi ke bamama tolobaka na biso, bakoki koloba osalela ngai nini, maloba mabe oyo ekoki kozokisa motema, me eyebani ke bamama balobaka, supporte yango. Kanisa mokolo oyo yomona mama na uniforme, kanisa mokolo oyo omonaka mama na nzela ya wenzi, olulaki ye, olingaki ye, soki omoni ye te okolala te. Mpo na nini bolingo wana ezodimine? Bamama tokanisa mpe bapapa. Mboka bokei wana, toyebi ezali bino, papa azoloba makambo mosusu na ndako, bamindele baza na ya bango oyo mpe bango bazopesa bino, bapesi bino liberté, bapesi bino ndenge ya bino bozala likolo na bambongo. Yo osali mabe, oza kaka osali malamu, yo osali malamu, oza kaka osali malamu. Nyonso wana balukaka kaka divorce ezala mpo foyer ebeba. Ebele babebisi bafoyer mpo divorce tosalaka yango ezali malamu, me mingimingi ekweyelaka bana na biso. Bandeko, nayebi ke bapapa bazalaka bongo. Papa soki alingi yo makasi, azalaka alingi ntina bana na yo. Papa soki aboyi yo, aboyaka ntina bana. Okomona papa bolingo ediminaka na ndenge moko, ndenge basala bango. Me tala divorce ezoya, ebomi papa, akei kokufa na mai. Bisika mama azali, motema mpe esalaka kaka mpasi, mpo eza motu boliaki, bosangisi makila, bobimisi bato, esalaka kaka mpasi. Tokoka kobunda na eloko oyo. Bandeko balandi, Tokoka komizongisa lokola bato. Bapapa bakoka kosupporte bamama na caprice na bango. Bapapa mingi nasololaka na bango, balobi awa bamama baza makambo bazoyebisa bango ezokomisa bamama bateti, me bapapa bayebi ke makambo bazoyebisa bango nde ezokoma bongo. Mpo na nini bozokoma na kokende ntina badivorce? Koza bapapa nde babandaka mingi. Bapapa nayebi okoki kokota mingimingi makambo ya chambre, mingimingi makambo ya ndako oyo tobetaka, tolobi na kati ke makambo ya nzango oyo ngai nalobelaka bongo ke terme ya mikolo boye kozala na bana bozolanda ngai, nakoki kozala bongo te. Nalobaka na terme moko ya ke bato bamona ke nzango mwana kolo nzango eza nini, yo mpe okoki oza na lolenge oyo okoki koyebisa ye. Bapapa mingimingi na makambo wana bazwaka kanda noki, akoki koloba mpe ngai lelo libela. Papa akoki kokenda ake kolala boye, esali boye, kanda ya kosakana te. Bamama mingi mpe baza na eloko wana, place oyo ayebi akoki kozwela papa eza kaka ya nzango wana. Nzango biso basi toza lokola bilei ya bapapa. Soki yo batieli yo biloko ya bien mpo olia, okóma ntango ya kolia balongoli yango, okoki koyoka ndenge nini? Ndenge moko na bapapa. Here wana eza na eloko moko te okoyebisa ye oyo akoyoka yo ya malamu te. Soki atali yo na ntongo ndenge akodongola yo lokola mwana moke, nyonso wana kanda ya nzambe. Me toyebi yango, me tosalaka kaka na nko, kaka mpona koningisa mitema ya bapapa. Bandeko balandi, nayebi ke lisolo oyo na profite mpo nakota kaka na bafoye na bino, nakota na bachambre. Tozala mpe bato tolingake mibali oyo balingaki biso na bomwana bakufa lokola basoso, bakufa na basusi, bamosusu bamiboma, bamosusu bakomi moto esalaka lisusu bien te à cause ya problème, atambolaka tambolaka boye lokola motu songolo. Bamama, tozonga na nsima moke, totala nyonso kaka engalaka eza olo te. Totala kaka mbongo na baintere oyo bazopose biso epa bamindele oyo tomoni ke tokokotika yango. Tozongisa nanu bolingo ya ebandeli, lokola Jésus Christ alobi ke tozala kaka amour du prochain, amour oyo ya kala oyo bozalaki nango. Soki olambi omoni moninga te, okolia te. Papa soki amoni ete akobenga ata 1000 fois. Lelo bamama, appareil na yo ezalaka na papa te, otiaka foto ya papa te, ekomi kaka ya bana. Bana wana omotaki yo moko te. Papa mpe ndenge moko, boza lokola bato moko arankine moko lokola boyebana te. Tala moto wana akei kokufa lokola soso, eza mpasi, toyebi te eza kokufa na lolenge nini, eloko nini esutuli ye na butu wana. Ekozala ye moko asangisi makanisi, alobi ke ntina nini na mokili, tika na mibwaka na mai, toyebi te. Mpo mpasi soki eleki ezipaka mpe emoniseli. Ekomelaki mpe bayekoli, Jésus Christ ayebisi bango ke ngai nakosekwa, me bazalaki mpenza na kondima te. Mpasi wana, baoyo bazwi bandobo bazongi na mai, baoyo bapalangani, espoir ata moke te bazalaki nango. Ndenge moko aye komonene na bango lisusu, ndenge moko na biso bato. Soki mpasi eleki, moto atalaka boye amoni o pasi oyo, pardon, malamu ngai nakufa naza te, eza mopaya ya kokende, okoki komiboma te. Lelo toyoki sango ke basi bakomi koboma na mibali, bakomi kotumba, eza makambo nini? Eza nini mama? Mpo na nini demo etelemi? Soki omoni kanda modele wana, fukama, bondela, yebisa Nzambe: pesanga motema monene ya kosupporte papa oyo, mpo yo nde opesi ngai ye. Papa mpe yo oloba mama oyo yo nde olingi ye. Balobi bino bolinga biso, tokotosa bolingo na bino. Yo soki olingi ngai makasi te, ngai mpe nakotosa bolingo na yo te. Bino ifo bobanda bapapa, linga mwasi na yo na mabe na ye na malamu na ye. Yo fo olinga ata ye alingi mbongo nyonso wana, me yo olinga ye kaka, lakisa ye bolingo mpo aza mwasi na yo oyo yo olingaki. En tout cas, lisolo oyo epesi mpasi. Papa bazali kaka koluka, nano amonani te, na endimi te akomonana mpe ya bien mpo bakunda ye. Aza moto moko akokunda mabongo, moto azalaki na poto, moto asali makambo ya malamu, atongi, azalaki bien, akomi kokufa lokola soso, akomi kokufa lokola moto moko ayebani te à cause ya divorce. Divorce eza eloko malamu te. Bozongisa bapapa na mitema, bapapa bozongisa bamama na mitema na bino. Bokoba ndenge bolingani. Mpo na nini bozozotikala okomi kotambola mama koto oyo bokomi lokola eh, baenemi oyo amoni moninga ifo asalela ye mabe lisolo ya oyo lokola boyebi te mpo na nini bana baza na kati bozotya bana wapi bana bakomi epa tata mabe bakomi epa mama mabe bana bakomi izole bakomi eh, tosala nini bana mosusu balobaka eloko nini tokobima na yango na ndako oyo ya malonga oyo tozwaki epa papa na mama mpo na nini bamosusu baza na poto na banda bakende na mobali na ye bavandi na mabe na malamu azofinika mama tofinikaka mabe bapapa tolinga bamama omoni mpe mama abandi boye oconvaincre ye mpo aza mwasi na yo zala mpe na liloba mpe ya malamu ya kopesa papa eza na bapapa mosusu akoki kofinga mama yo oza mwasi yo boyi na boyi mama ye motema ezoki ekoma na butu ye mama alobi ngai naza mwasi te bongo nini ozoluka ngai ah, olobi bongo ekomi bapapa na, na, na bakilote bamama bongo bokendelaki nde wana esengo eza wapi kimubange oyo bokozala mibale ndenge tomonaka bamama na biso awa bazokende na eglize katolike tata asimbi mama, mama baza kaka mibale ndenge babandaki bana basi bakei bakomi na bakoko bolingi bakoko bobokola bino moko mpo na nini ekomi mama papa aye kotala bana lokola azoki kotala na, na, na hopital mama mpe bio nyonso wana mpo na mbongo mpo na kanda mpo na songisongi ya bamindele bayebi ntina ke biso baafricain tozalaka soki tokangami tokosala makambo ya minene yango bayaka kaka bandi kopesa lokola moto alingi azwa moto akopesa akotalisa ye bomengo ya minene ndenge satana atalisaki jesus alobi soki ofukumele ngai okozwa mokili mobimba okosala boye okosala boye jesus kristo ntango azalaki na bunzambe mobimba ayebisi ye ke ekomama ke moto akovivre kaka na biloko ya kolia kote ya mokonzi na yo te mpo azalaki na esprit supérieur saint esprit kati na ye boko biso tokoki kosala bongo intérêt bazopesa biso wana mpo na nini mobali oyo nde amemi ngai awa intérêt oyo nakokenda na yango wapi oboyi yango olongoli yango olobi nzambe longola ngai biloko oyo ngai nalinga kaka mobali na ngai ngai nalinga kaka mwasi na ngai marke nyonso azosala ngai ya mabe ngai nalinga ye kaka mpo na nini nzambe azosunga bino te bango nde bamemeli biso bible na mboka oyo kaka bango bamemeli biso bible epai na bango bible ezo erenye te babwaki yango basundeleli nde biso biso tosimbi yango bango bayaki yango na politika mpo banyokola biso biso ntango tosimbi yango na kondima jésus krist azosala bandeko tolanda nyonso ya mondele te tozala kaka na oyo ya biso tozala bien na mibali na biso bakende kokufa lokola banyama te bamama tozala na bolingo tozongisa jésus krist ndenge nayebisa bino ere nyonso bozongisa jésus kati na bino esengo ya kozala mwana nzambe eleki esengo nyonso mokili na biloko na yango ekoleka mama poto ekoleka nyonso ekoleka me liloba nzambe ekotikala bandeko balandi lisolo wana nde namemelaki bino esali ngai mpasi yango nalobi tokabola na maloba moke oyo ngai mpe nayebi te nazobunda kaka nyonso wana kaka mpo tozala eh, malamu na bandako na biso baoyo baza na mibali na bango bazokoba nzambe apambola bango baoyo basi bazwi badesizio batika badesizio bazongisa nzambe na bomoi na bango bango basi bakabwana batikala na relation moto mosusu akokabwana na mobali me bozosolola bozoyokana mpona kotala bana bakende liboso kozala kokabwana na mobali ezala enemi te mpo bakosali moto na moto na motema na ye biso bamama moto mosusu akoka kosiporte mpasi te omoni eleki alobi ah, nalingi komona ye te mosusu mpe asiportaka tolobaka bango biso nyonso toza motema moko te mosusu asiportaka mosusu asiportaka te ndenge moko na bapapa bapapa mosusu bazalaka na kanda obomoi likambo ya chambre omoni abimi na yango akomi kolobela akomi boye na boye azwi badecision nyonso wana eza na ntina te bandeko balandi nayebi ke nakomi na suka moke oyo ngai namemeli bino nazongisi lisusu moke namemeli bino balandi na biso il faut boyoka tosungana oyo bomoni bobenga mama jose akwaza wawa nakoyoka mpe nakobongisa mpo tosolola na yango nasukeli awa mbote na bino na mabota kimia na nzambe na biso ezala na mabota na bino ciao. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.